Na lingala ba jeune balobaka mingi R mokoti. Oyo na français elakisi A+. Na anglais okoloba talk to you soon. Talk to you soon. Talk to you soon. Oyo elakisi A+. Na français topé na lingala R moko. Bonjour à tous, hello everyone. Pona koloba anglais eza facilité. Batebele ba umeli awa na États-Unis pe na ba pays anglophone misusu kasi tilelo ba comprenaka, ba lobaka pe ba komaka anglais malamute. Raison pour laquelle te concevoir pour na bino programme oyo kelasi anglophone pour na ko partager expérience ya koyekola anglais expliqué na lingala topé na français. Awa na États-Unis batangisaka biso anglais à l'aide ya ba livre pe ba fichier audio oyo nyonso ezalaka kaka na anglais bongo compréhension na ebandeli ezalaka kaka malamu te. Na émission oyo tokolanda logique académique te po objectif na biso ezali ya kolakisa bino ba maloba oyo bokoki kokanga po soki boyoki mutu alobi bo comprendre pe boyanola na lombango sans konyokola makanisi. Pona kosolola na bato esengeli koyeba ba formule ya politesse pe ko se présenter, raison pour laquelle lelo tokopesa bino ba exemple oyo. Na lingala pona kopesa mbote na tongo tolobaka tongo elamu. Na français elakisi bonjour. Na anglais okoloba good morning. Good morning. Tozana good morning. Good morning. Na midi tolobaka moi elamu. Na français elakisi bon après-midi. Na anglais okoloba good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Na pourquoi na lingala tolobaka pourquoi elamu. Na français elakisi bonsoir. Na anglais okoloba good evening. Good evening. Tozana good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Na butu tolobaka butu elamu. Oyo na français elakisi bonne nuit. Na anglais okoloba good night. Good night. Tozana good na night. Night. Good night. Good night. Good night. Oyo elakisi butu elamu na lingala. Soki olingi ominyo kolate na koloba good morning, good afternoon, good evening, topé good night, okoloba tout simplement hello, topé hi. Nyonso elakisi bonjour, topé salut. Mutu oyo alobaka anglais ako comprendre yo facilement. 2. Soki olingi oloba mbote, kombo na ngai mambweni, bongo yo. Na français, tolobaka, bonjour, topé salut, je réponds au nom de Mambweni, et vous? Topé lisusu, na français, tolobaka, salut, je suis Mambweni,
comment je peux vous appeler ou comment vous vous appelez. Na anglais, okoloba, hi, I am Mambweni. What is your name? Hi, I am Mambweni. What is your name? Tope na mukuse, okoki koloba lisusu, hi, I'm Mambweni, and you. 3. Soki olingi oloba, esengo ya kokutana na yo. Na français, tolobaka, heureux de vous rencontrer. Tope, je suis heureux de vous rencontrer. Na anglais, okoloba, it's nice to meet you. Tope, nice to meet you, nde ba américain awa, ba misana koloba. Esengo ya kokutana na yo. Na anglais na bandeli okoloba, it's nice to meet you. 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 Ou en français là kisi, heureux de vous rencontrer. Tosoki mutu aebisio, it's nice to meet you. Yope okozongi selaye, it's nice to meet you too. Esengo ya kokutana na yo pe. Je rappelle que objectif ya émission oyo eza ya koloba anglais lokola ba américain te, kasi ya kopesa bino ba technique pe ba maloba oyo bokoki kokanga facilement po soki oyoki mutu alobi o comprendre pe o répondre ye. Kasi ekoki kosunga bino pe lisusu tangu botalaka ba film ya anglais to pe boyokaka musique ya ba américain. 4. Soki osali likambu moko oyo mutu asepeli nango te to pe basali yo reproche. Na lingala tolobaka bolimbisi. Na français, je suis désolé. Na anglais, okoloba, I'm sorry. I'm sorry. I am sorry. I am sorry. Mais tango tolobaka na lombangu, okoloba tout simplement, I'm sorry. Tope, okoki kokata na mukuse, sorry. Elakisi, bo limbisi. Pona tosukisa. Pona kokabwana na mutu, na lingala tolobaka, tokutani na mbala ya sima. Na français, tolobaka, au revoir. Na anglais, okoloba, goodbye. Tope bye. Tope lisusu bye bye. Nyonso wana ezakaka kolaka mutu. Na lingala, tolobaka lisusu mokolo elamu. Na français, passe une bonne journée. Tope bonne journée. Na anglais, okoloba have a good day. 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 Répétaka tangu nga naza koloba. Have a good day. Have a good day. Oyo elakisi mokolo elamu. Na lingala ba jeune balobaka mingi er mokoti. Oyo na français elakisi a plus. Na anglais okoloba talk to you soon. Talk to you soon. Talk to you soon. Oyo elakisi a plus. Na français tope na lingala er moko. Pona lelo tokosuka awa ezalaki émission na bino ya sika kelasi
anglophone. Dans 3 jours, toko partager émission mususu. Ce que lingi ozala informé à chaque fois que toko banda ko partager expérience oyo ya koyekola anglais expliqué na lingala pe na français. S'abonner, cliquez pe na ngonga oyo eza pembeni pe partager yango na baninga oyo baza awa na États-Unis to pe libanda ya mboka pour lelo oyo soki oyebi anglais ba porte nyonso ekozala ya kofungwa. Merci à toute l'équipe ya Amefrika Channel. Si vous avez aimé cette émission, abonnez-vous et cliquez sur j'aime afin que YouTube puisse nous partager aussi à d'autres personnes. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Plus 243 toujours, Code Amboka pour Naza, Mwana Congo. On est ensemble. À la prochaine.